Saúde todos aqueles que estão nos acompanhando em nome de Jesus Cristo. Eu sou a Bispo Dorcas Ndomo Lukelo. Que Deus dos céus te abençoe. Hébreux chapitre 12, verset 4. Hebreus capítulo 12, versículo 4. A Bíblia está dizendo: vous n'avez pas encore résisté jusqu'au sang. Vós ainda não resisteis até o sim. En luttant contre le péché. Combatendo contra o pecado. Nalingi na yebisa yo ke nazolobela nazosala série ya ba message. Eu quero te dizer que estou a fazer séries de mensagens. Que ba épreuve eza défaute. Que as provas não é um defeito. Ezali moyen Nzambe azali kosalela. É o meio que Deus está a usar. Na bomo na yo pe na ngai. Na sua vida e na minha. Po ete tobeta lisolo ya sika. Para que contermos uma nova história. Ezali livre. É um livro oyo Nzambe azokoma mokolo na mokolo. Que Deus está escrevendo dia após dia. Na bavi na biso. Na nossas vidas. Pona kolakisa biso ke. Para nos mostrar. Na biso moko tokoki te. Nós sozinhos não conseguimos. Bien-aimé na cena moyo ozana mutu kosala confiance te. Bem amado, cá debaixo da terra não tens aqui. Ozana o mutu obakena azo tutela tolo na cena moyo azati. Tu não tens aqui falar que tu bates o peito. Soki eza mama te eza tata te. Se não é mãe ou pai. Soki eza leki te eza kulutu te. Se não é irmã ou irmão. Soki eza mobali te eza mwasi te. Se não é marido ou mulher. Bien-aimé eza pe yo moko te. Também não é você sozinho. Koloba te ke ngai moko nazali. Não diga que eu sozinho. C'est pourquoi Nzambe alekisaka biso na ba épreuve. Por isso é que Deus nos fez passar nas provas. Ezalaka moyen moko. É um meio. Oyo Nzambe alingaka pose terme employé la fois passée, Nzambe alingaka ko utiliser biso. É um meio que Deus quer nos usar. Nzambe alingaka ko kotsa biso na kati ya plan na ye. Ele gosta de nos fazer introduzir nos ba épreuve muso ya kaka pona ko briser biso. Há algumas provas que vêm para nos quebrar. Pona ko travailler ba caractère na biso. Para trabalhar o nosso caráter. Pona ko travailler ba comportement na biso. Para trabalhar o nosso comportamento. Pona ko travailler ba habitude na biso. Para trabalhar o nosso exame. Pona ko longola ki moi. Para tirar eu. Pona ko longola ki Para tirar o eu. Nzambe atiaka ba épreuve. Deus coloca provas. Na nzela muso ba épreuve ezaka moyen ya komatisa biso sous classe. Noutro caminho as provas é o medo de fazer. Mais bien aimé ko cédete. Bem amado, não ceda. Na diable. E no diabo. Oya loba ke ba épreuve linko ba ko zamuta masumu. Que diz com que as provas significa que isso. Ba épreuve linko ba kezamba ebiote. Quer dizer que Deus não te conhece. To koloba nini pona Yesu. Vamos falar o que é Azalelo le roi de gloire. Ele agora é o rei da le roi de l'univers. O rei do universo. Le roi du siècle. O rei do século. Le roi éternel. O rei eterno. Le roi des rois. O rei dos reis. Le roi des juifs. O rei dos judeus. Le roi des nations. O rei das nações. Le roi du siècle. O rei dos céus. À cause ya kondima da fé. koleka na ba souffrance. Por causa de aceitar de passar koleka na ba épreuve makasi. De passar na grandes provas. Lokola Yesu andimaki. Como Jesus pe alekaki na ba épreuve. E passou nas provas. Bien aimé ndeko zoyo kangai. Ba épreuve eza fatalité te. As provas não é fatal. Eza moyen moko Nzambe. É o meio que alinga éprouver yo. Quer te provar. Bien aimé ba mususu baza lokola ba farine. Bem amado, outros são igual a trigo. La fois passée na loba farine ya gâteau. Na vez passada eu disse trigo para fazer. Mais lelo na nina loba mususu baza lokola ba farine ya mapa. Eu quero dizer que outros são como se fosse trigo. Kene na boulangerie. Vai a padaria. Omona ba boulanger nde basala mapa. Vai nos padeiros conforme. Bien aimé bazwaka mapa. Eles pegam pão. Bazui farine. Pegam trigo. Batie levure. Colocam fermento. Soki baotia huile to baotia beurre to manteiga. Ou colocam manteiga ou azeite. Soki baotia manteiga o nyonso baotia. Qualquer coisa que bien aimé bakobanda kofina yango. Vão começar a amassar. Babalola yango. Massando. Bapake kobima. Bafina. Batindika. Babenda. Batongoli babambi yango na mabele. Bafini yango lisusu. Bien aimé, objectif nango ezali ekoma pete. Et bapesi yango pe fort. Tango bapesi yango forme, sima bati yango na four. Bien aimé, tango ekobima, akomi lipamboli ya ba nation. Ekomi lipa ya kosomba. Mais tango bazofina yango, mutu pe akolinga yango te. Ndima ba épreuve. Mutu
sortira yo aza tata na yo aza nzambe na yo aza mokeli na yo moko ya batribu ya nzambe na lingaka. C'est parce qu'il est le Dieu, le créateur de toutes choses, de l'univers, de la terre, planète terre. Nabiloko na ngoyo so motuya, nzambe mutu asala yango. So nzambe azo lection na bepreuve. Peut-être na nzela ya kobala, okobala na retard, peut-être divorce, etungisa yo te. Soki oza na raison, na makambo nyonso ezoleka na vie na yo, yeba ke okozala mapa moko recherche, okozala mapa ya moto oyo eumelaka te, oyo ebimaka kaka, oza bénédiction ya banation. Bien aimé na yebisa yo na deuxième série na nga message nazoteya pona ba difficulté ba souffrance na ina lobaka ne cédez pas. Ne cédez pas. Não ceda. Bible lobi résister. A Bíblia está dizendo resista. Vous n'avez pas encore résisté jusqu'au sang. Vós ainda não resistiram no sangue. Telemela pensa. Levanta-te. Telemela na makasi na yo. Levanta com a sua força. Na makambo nzambe. As coisas de Par ya nzambe za. Existe a parte. Par ya moto pesa. A parte do na homem. bar na yo. Na sua parte. Nzambe azo travailler ba caractère na yo. Deus está trabalhando os seus Doser lobeli na yo. Baixe a Doser saleli na yo. Résister ba mauvais caractère. Résister ba ancien caractère. Ezosenga na biso tozala ba nouvelle créature. Ezosenga na biso tozala lolenge ya sika. Bien aimé, leçon munene pour la COVID-19. Leçon munene pour la coronavirus. Bien aimé, na 3 mois, dans 4 mois, dans combien de mois, bien aimé, so moni de to comme le long à juin oyo. Ozo mona de mambo ils ont changé. Vai ver conforme as coisas estão a mudar. Akambo ils ont changé. As coisas estão a mudar. Ndé naza na máscara na ngai. Conforme eu estou aqui tenho a minha máscara. Naza na máscara na ngai. Tenho a minha máscara. Nakobi malibanda te sans que natia máscara na ngai. Eu não posso sair sem usar a máscara. Eza biloko na salela te. São coisas que eu não uso. Bien aimé, soki tozozwa lolenge mususu pona kobanga maladi. Se nós estamos a ter outro meio de temer, tozwi culture mususu. Tomamos uma outra. Naza na chakos naza na alcool gel na ngai. Na minha praia tem eco gel. Naza na protège bouche na ngai. Eu tenho a minha máscara. Naza na protège bouche. Eu tenho a minha máscara. Naza na alcool gel. Eu tenho eco gel. Eloko na salela te de 0 tina 50 d'années naza na. Coisa que eu nunca usei, de 0 até 50 anos que eu tenho. Bien aimé dans le Seigneur. Bem amado no Senhor. Coronavirus epesi biso culture ya sika. Coronavírus nos deu uma nova cultura. Epesi biso lolenge ya Nos deu sika. uma nova forma. Bamsu bakomi kopesa na mbote na songi ya liboko. Outros estão se cumprimentando no Bamsu bazopesa na mbote na lokolo. Outros estão se cumprimentando no chão. Pona kobanga Para malade. temer a doença. Nga na benga yango simple virus. Eu chamo isso de Oyo Yesu aleki yango munene. que Deus é maior. Oyo Yesu aleki yango Que makasi. Deus é mais forte. Mais epekisi biso te to se protéger. Mas não nos proíbe de nos proteger. Eza part ya mutu. É a parte do Ba mutu homem. aza na part na ya kosala na makambo na se na mo. Pois o homem tem a sua parte. Nzambe mpe aza na part na ya makambo akosala kati na mutu na se na Deus mo. também tem a sua parte de fazer as Na coisas. kati ya part ya mutu tozo se protéger. Na parte do homem estava nos proteger. Tozo se préserver. Estava nos reservar. Bongo mpona COVID-19. E agora para o Covid. Tozali kose préserver yaya. Estava nos preservar. Bongo mpona kobongola motema na E yo. agora para tu se Okoki kozwa lolenge ya sika te. não pode estar yango wana nzambe akomi ti na niveau ya marteau. Por isso é que Deus chegou até no nível bamosusu nzambe azobeta bango kobeta. Outra pessoa Deus está lixando. azotuta azofina. Está mpo na bolingo na nzambe mpa na yo. para o amor de Deus. mpo na olekisaka nzambe alingi yo tellement. Para demonstrar que Deus okokufa tata ke de milliers ya bato bakokufa. não vais morrer. me nzambe akolekisa yo na moto. Mas Deus vai mpo na nsima nango bima or. para quem fim mpo na okoma utile. para ser mpo ozwa témoignage na yo moko. mpo otika témoignage Elia. mpo otika témoignage ya Marie de Magdala. mpo oloba tala makambo nzambe asali na ngai. tala histoire na ngai na nzambe. bien aimé nzambe azobrise na bacaractère. yawe longola lolendo. longola lolendo. résiste liboso ya lisumu. résiste
liboso ya vieil homme. Résister liboso ba caractère. Ba mauvaise caractère. Bien-aimé, résister. Résister. Eko sungayo. Ozwa lolenge ya nzambe. Bien-aimé, musala nzambe azosala na biso. Na ba âme na biso. Eza d'abord pour te changer mentalité na biso. Hébreu chapitre 12 verset 2, le but tous à la transformer. Tous à la renouveler. Nzambe azosenga biso tous à la transformer. Tous à la renouveler. Donc comme apesa biloko asika en Christ Jésus. Alors travail en Nzambe. Na kati ya ba épreuve, eza ke tozwa image ya Christ. Mutu tanga mona biso amoni bo Christ na biso. Si alguém nos vê ver Cristo em nós. Bien-aimé, ne cédez pas au diable. Ne cédez pas au péché. Não ceda no pecado. Diable azana mayele mabe. Pois o diabo tem mãos. Peut-être que le bakilo ko bakanga église yo profiter. Não vai te dizer que fechar as igrejas proféticas. Bakanga église mais bakangi l'œuvre du Saint-Esprit. Fechar a igreja mas não fechar a obra do Espírito. Biso toza ba pasteur toza un coup d'appel, coup de téléphone. Nós somos pastores, estamos a receber. Bana bazo benga biso na kati ya confinement ma mzamba sali na kati ya vie ya bango. Na kati ya confinement tozozwa badime. No confinamento tozozwa ba témoignage. Pona loba que Saint-Esprit ajalaki jamais na confinement. Confiné. Saint-Esprit jamais a confiné. O Espírito Santo jamais esteve em confinement. Bien-aimé kokota te na lokuta ya Satan. Bem-amado, não entre na mentira do Âme na yo ezala découragé te. E a sua alma não desencoraje. Soki banda to bandi 2020. Se começamos do ano Ti lelo tokomi na mois de juin. até hoje no mês de Omoni nano eloko moko te. ainda não visto nada. Koloba te ke nzambe alingaka yo Não te. diga que o Senhor não Koloba te te ke nzambe ayebi yo Não te. diga que o Senhor Oza na plan ya nzambe. não estás no Baprojet ya nzambe ekokokisama na vi na Os yo. projetos vão se cumprir na sua Oyo vida. nzambe alobaka eza wi O que Deus diz é sim eza amen. e é amém. Bien-aimé longola kobanga. Bem-amado, retire Kobanga ezali ennemi o munene. medo é o maior inimigo. Oyo satana atiaka na nzela na biso. Satanás coloca Amemaka découragement. leva o desencorajamento, Amemaka doute. leva as dúvidas. Bien-aimé longola kobanga. Bem-amado, retire o Kosede te na manœuvre nyonso ya Não satana. ceda nas tuas armadilhas. Soko alobi na litoi na yo ke yo kanisi lisusu. Se falaram teus ouvidos, Loba na ye ke Jésus-Christ est le même. diga que Jesus Cristo é o Oyo asalaki lobi akosala fez lelo. ontem para ainda Soki hoje. alobi na yo ke yo mpe lisusu. Se falaram você Loba na ye en Christ ngai mpe. diga em Cristo é o Soki alobi ke otali mbula na yo te. Se te falaram que Loba na ye naza na bomoi. diga estou em Abraham vida. azwaki promesse na 75 O ans. Abraão tem a promessa de 75 Mais anos. asimbaki Isaac na 100 ans. Na 100 ans. Mas recebeu Isaac em 100 anos. Bilaka ya nzambe eza wi amen na bomoi na As yo. promessas de Deus são sim. Tozo servir un Dieu vivant. Estamos a servir um Deus vivo. Bible lobi kolanda na verset oyo touti A kotanga. Bíblia está dizendo, acompanhando o versículo que acabamos de ler. Résister diable. Resista no diabo. Kopesa nzela te na mayele mabe ya satana. Não dê lugar na mais intenções. Bien-aimé dans le Seigneur. Bem amado no Senhor. Supportez ba épreuve. Suporta as provas. Supportez ba difficulté. Suporta as dificuldades. Kanisa ke bapasi ozomona lelo. Pense com que as dificuldades estão lá. Ya lobi eleki O yango. amanhã será melhor. Kozala découragé te. Não se desencoraje. Découragement ezali monguna moko monene. Desencorajamento é o grande inimigo Ya bana ya nzambe. dos filhos de Deus. Bien-aimé nalingaka kobeta histoire oyo. Bem amado, eu gosto de recontar esta história. Ya mutu oyo babengi le grand prophète élu. Este homem chamado o grande profeta Elias. Mutu lokola élu. Pessoa como Elias. Élie le prophète. Elias o profeta. Bien-aimé dans le Seigneur. Bem amado no Senhor. Mutu lokola Élie. Pessoa como Le Elias. grand prophète comme Élie. O grande profeta como Élie Elias. akobanda ndenge nini akima Jezabel. Elias, como é que vai chegar ele fugir de eloko Jezabel? nini Jezabel akosala na bomoi O que Élie. Jezabel irá lhe fazer na vida do Elias? Jezabel aza ta na eloko moko te akosala na Élie. Ela nem sequer tem nada para fazer contra Elias. Mpo Élie asalaki déjà histoire na ye na nzambe. Pois Elias já fez a sua história com Deus. Bien-aimé dans le Seigneur. Bem amado no Ntango Senhor. Jezabel Quando Jezabel abandi kokima Élie. começou a fugir Elias. Bible elobi ange ya A nzambe Bíblia está dizendo que o anjo abimeli Élie. desceu diante Apesi de Elias. Élie pa. Lhe entregou o pão. Bible elobi boye. A Bíblia está dizendo, Tozotanga yango. vamos ler, 1 Roi 19. 1 Reis capítulo 19.
Bible lobi na verset na yango 5. No seu versículo 5. Il se coucha E deitou-se. et s'endormit sous un genêt. Dormiu debaixo de zimbro. Et voici un ange le toucha. Eis que anjo o tocou. Et lui dit, E lhe disse: lève-toi, mange. Levanta-te e come. Il regarda E olhou. et il y avait à son chevet Eis que a sua cabeceira un estava gâteau cuit pão cozido sur des pierres chauffées sobre as brasas et une cruche d'eau. e uma botija de água. Il mangea E comeu, et but, e bebeu, puis se recoucha. e tomou e deitou-se. Bien-aimé dans le Seigneur, Bem amado no Senhor. 1 roi 19, autant la histoire. Reis, capítulo 19, Eli azalaki prophète munene na Elias Israël. era grande profeta em Israel. Eli asali lisolo na Nzambe. Ele fez história com Deus. Eli akokima Jezabel ndenge nini. Como é que Elias vai fugir de Jezabel? Eli asali histoire na Nzambe. Elias fez história com Deus. Le grand prophète O Eli. grande profeta Elias. So bandi makambo na zoloba na chapitre 18. Se você começar essas coisas no capítulo 18, Eli ayoki Jezabel atindeli Eli maluba. Jezabel enviou palavras contra Elias. Ayebisi Eli ke Disse Elias: lokola yo obomi banzambe na ngai, como tu mataste os meus deuses, ngai nakoboma yo. eu irei de te matar. Eli abosani nyonso nzambe asala mpo na ye. Elias esqueceu tudo aquilo que Deus já fez para ele. Parcours na ye na nzambe. O seu percurso com Deus. Bien-aimé, Eli abandi kokima. Bem amados, Elias começou a fugir. Bien-aimé, Bible elobi Eli asali 2 jours ya marche na désert. Bem amado, a Bíblia está dizendo que ele fez 2 dias de marcha no Mpona deserto kokima une femme comme Jezabel. para fugir uma mulher como a Jezabel. Mwasi azangi nzambe. Uma mulher sem Deus. Eli na nzambe. Elias com Deus. Me kobanga. Mas o temor Ememaka découragement. leva o desencorajamento. Bien-aimé, longola découragement. Bem amado, retiro o Bien-aimé, longola kobanga. Retire o medo. Concédé te na satana. Não ceda em Satanás. Concédé te na découragement. Não ceda no desencorajamento. Concédé te na diable. Não ceda no diabo. Eli Elias, atelema liboso ya prophète ya Baal. ele levantou diante dos profetas. Atelema liboso ya prophète Astarte. Levantou diante dos profetas. Bien-aimé, adefia bango. Desafiou. Eli asambela miniti ya kotanga. Elias orou em Abelaka nzambe ya batata na ye. proclamou Deus dos seus Bien-aimé, pais. moto uta likolo ekita. Fogo saiu dos céus e Ekonsima e hotel consumou o ya altar Bale. de Abá. Eli. Elias, Bien-aimé, mutu munene ya nzambe. o grande homem de Me Deus. abangi. Mas teve Bien-aimé, temor. kobanga ekotinda yo cede. Kobanga te ezala na confiance en Não nzambe. tenha confiança em Bible Deus. elobi na verset 18, na chapitre 18. A Bíblia está dizendo no capítulo 18, Na verset na yango 16, 46. no seu versículo 46, Et la main de l'Éternel fut sur Élie, e a mão do Senhor estava sobre qui ele. se saignit le rein E o Senhor et courut devant Akabe e veio correndo presente de jusqu'à Acabe, l'entrée de Gisraël. até a entrada de Gisele. Bien-aimé, Élie abanda kokima. Bem, amado, Elias começou a correr. Élie abanda kokima Elias mwasi oyo. começou a correr essa mulher. Le roi d'Akabe, O rei de Acabe, Jezabel. Jezabel. Bien-aimé, Élie mutu azalaki na nzambe. Bem, amado, Elias que tinha Élie azalaki na makasi nyonso. Elias tinha toda a força. Bible elobi na A ngai, Bíblia está me ntango dizendo, Élie alembi, quando Elias se ntango Élie amibosani, quando Elias se ntango Élie abosani nzambe na ye, esqueceu o seu Élie Deus, amoniki akokufa na ye. Elias viu que Or ele Élie mutu akanga lola pois Elias é o homem que fechou mpe abenga mbula ekita e clamou na liloba ya Eli. com a palavra de Mbula Elias. 3 ans et 6 mois mbula ebetaka te. A chuva de 3 Le grand prophète de la Bible Eli. O grande profeta. Eli mutu akanga likolo. Elias que fechou Eli o mutu céu. afungola likolo na liloba na ye. Elias que abriu o céu com a Akanga palavra. likolo na liloba na ye. Fechou o céu com a sua Afungola palavra. likolo na liloba na O ye. céu com a sua palavra. Eli Elias, mosali ya nzambe na bomo servo de Deus vivo, me kobanga mas o temor etindaki asala 2 jours na désert, levou a fazer 2 dias no deserto. etindaki akima. Levou a fugir. Bien-aimé dans le Seigneur, na parcours ya vi na yo Percurso na sua tolobi vida. teke okutana na bepreuve te, Eu quero dizer que não okutana na bitumba, okutana na makambo ebele, me ngai naye koyebisa yo bien-aimé kobanga te.
na yo aleki aza na mokili na nguya kobanga te Nzambe aza na bomoi kobanga te ba profeta Baal kobanga te ba profeta Astarte kobanga te maloba ya bato ke yo komi na mbulu yo kobala lisusu yo komi na mbulu yo kozwa lisusu yo kobota lisusu yo kutu pona yo esili yo kutu kozwa sumbongo yo kutu masumu yo kutu kosomba su lopango bien-aimé longola maloba wana zala na confiance Nzambe apesaki yo ba victoire lobi ba victoire na yo lobi ekoganga lelo David aloba liboso ya prophète Bible lobi David alobi mosali na Nzambe kobanga te nayebi Nzambe apesaki nga ba victoire nayebi na kobunda na Goliath mpe na kobeta ye po apesanga nga makasi ya koboma Goliath no ya koboma lion ya koboma ours na koboma Goliath zala sir na Nzambe na yo elobi yaya Nzambe abimisa en Afrique Nzambe abundele na maladi Nzambe alongisi Afrique na bitumba confinement na maladi ya coronavirus Nzambe wana na kobosa na ete Nzambe bato ebele bakufi na France mais abateli ebele abateli bana na ngai abateli libota na ngai bakufi na Angleterre bakufi na Amérique bakufi na mokili Nzambe nazokanisa yo na ba victoire na ngai ya lobi okopesa nga victoire lelo parce qu'oza vivant oza réel Jézabel azali mwasi ya pamba mwasi mopakano c'est le diable l'image de diable l'image du diable est Satan bien-aimé kobanga te Bible lobi tango eli alembi tango eli akolala na kati ya zamba tango eli amati bangomba ya kokima bien-aimé Nzambe atindi ange na ye po amemeleli gato amemeleli mai bien-aimé na mokolo ya lelo naza ange Nzambe atindi po na ye memela yo mai na memela yo bilei c'est la parole de Dieu bien-aimé mai c'est la parole na ba frustration na yo na ba kozanga na yo na ba mitungisi na yo na ba question ezanga mituna bien-aimé tanga Bible c'est la parole de Dieu bien-aimé ezaka kotanga te mais comme na tango comprendre que Nzambe aza munene pona yo comprendre la parole parce que tous ceux qui se confient à l'Éternel ne seront jamais confondus bien-aimé kozala découragé te zwa makasi na kolemba na yo ozaka na besoin biloko mibale oza na besoin ya mai oza na besoin ya gâteau bien-aimé c'est la parole et la révélation de la parole bien-aimé la révélation de la parole la Bible dit c'est là qui le clair oza na besoin de lumière oza na besoin d'éclairage il y a révélation à la parole yotamo kwa liloba ya Nzambe ekoleka te parce que comme maman était ce n'est pas vous qui m'avez choisi mais c'est moi qui vous ai appelé mais c'est moi qui vous a choisi Nzambe ya benga yo ebela baningano bazana na mokili ebela baningano ba ebina no Nzambe te bamsu bazana basete mais yo yamba Yesu wetazala mokonzi pezala mobikisi na yo oh kobanga Jezabel te kobanga lokuta ya satana te kobanga stérilité te okobota mapasa bibelobi ekomba kobota mbala sambo kobanga kozanga mukanda te poto mabeleza ya Nzambe bibelobi esiko tie makolo epesa million nani azoyokanga pesanga amen kobanga te yaya kobosana te ba victoire ya lobi ebele babali te yobala ebele babotama bakufa bamorne me yokomi na mbula yokomi combien bakufa mukolo yobotama victoire ya munene eza kobima na libumwa mama na yo kozala mwana Nzambe
Bien-aimé, kozala mwana nzambe. Les dons gratuits de Dieu. Bien-aimé, nzambe la biso. Yaza kolo biloko nyonso. Nzambe onazoteya. Aza le créateur. C'est lui le Dieu le créateur. Asala wolo, asala palata. Asala diamant. Asala cuivre. Asala cobalt. Pétrole. Biloko nyonso ya motuya. Asali moto. Pela moko lilingi na ye. Pe asali moto. Oh, Yahweh nzambe. Moko te akokani na ye. Yahweh sala confiance na nzambe. Bible lobi il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Concédé te na bandoto. Satan akoya ko visiter na bandoto ezanga sens. Biso toza na besoin ya bandoto te. Biso toza na besoin ya vision. Toza na besoin ya révélation. Toza na besoin d'accomplissement ya promesse. Promesse ya nzambe eza pona yo pe pona ngai. Ekomami ete na Israël ekombaza te. Bible lobi na kati na nkolo mwasi nyonso aza na mobali na ye. Mobali nyonso aza na mwasi na ye. Bien-aimé kobanga te. La parole de Dieu est pour toi. Zala na confiance à loba na nzambe. Yo mwasi ozo yo kangai. Loba na nzambe lobi ete mwasi amikita liboso ya mobali na ye. Femmes, soyez soumises à vos maris. Mwasi so olingo za lipamboli ya mobali na yo. Yo to sali loba na nzambe. Mwasi so mobali so olingo zo bolingo mwasi na yo. Linga mwasi na yo. Bien-aimé, concédé te na lokuta ya diable. Concédé te. Nzambe na biso aza vivant. Nzambe na biso aza na bomo. Eli abangaki ya pamba. Poeta bosanaki ba victoire nzamba pesa ye. Bible lobi Akab na 1 roi 19. Na verset nango 1. Bible lobi Akab rapporta à Jézabel tout ce qu'avait fait Élie et comment il avait tué par le paix tous les prophètes. Jézabel envoya un messager à Élie pour lui dire que le Dieu me traite dans toutes leurs rigueurs. Si demain à 7 heures je ne fais de ta vie ce que tu as fait de la vie de chacun d'eux. Élie voya cela, se leva et s'en alla pour sauver sa vie. Bien même motote akoki kobikisa bomoi na ye. Motote akoki se confier na ye moko. N'introduction na lobaki na vie na biso bato. Toza ko échouer po na nini? Po toza trop sur na biso. Toza ka toyebi toza na ba mama na biso. Toza na ba papa na biso. Toza na mibali pe basi na biso. Toza na ba ye na ba leki na biso. Bien aimé okozwe échec. Tala Élie voulait se sauver lui-même sa vie. Bien aimé okozwe échec. Bien aimé se confier par Nzambe. Nzambe dans la meilleure protection. Nzambe dans la meilleure sécurité. Nzambe dans la meilleure refuge. Se confier par Nzambe. Nzambe est capable à changer l'histoire à vie na yo. Lelo lobi musika. Nana yo ki na pesa nga amen. Après une journée de marche, Bible lobi il arriva à Beersheba qui appartient à Juda. Et il laissa son serviteur pour lui. Il alla dans le désert où, après une journée de marche, il s'assit sous un genet. Il s'assit sous un genet et demanda la mort en disant c'est assez maintenant. Éternel, prends mon âme, car je ne suis pas meilleur que mes pères. Il se coucha et s'endormit sous un genet. Et voici un ange le toucha et lui dit, lève-toi et mange. Bien-aimé dans le Seigneur, Élie a kosenga liwa pona Jézabel. Satan a kosayote. Kobanga te yaya. Longola découragement na vie na yo. Jézabel, ata soto lobito solo la biso na yo ndeko zola nanga.
na bomoto na biso. Na nossa personalidade. Mwasi wana roi Jezabel, roi Akab wana. Essa mulher, a rainha Jezabel. Akoboma Eli. Pode matar Elias. Siko, est-ce que pauvreté kobomayo? Será que a pobreza vai te matar? Souffrance kobomayo. O sofrimento vai te matar? O célibat kobomayo. O solteirismo vai te Échec matar? kobomayo. A derrota vai te problème matar? kobomayo. Problemas vai te matar? Eza Jezabel. É a Jezabel. Eza diable. É o diabo. Confiez pas en Nzambe. Confie em Deus. Bilo nyonso wana eza na se ya lotomo ya Nzambe. Todas essas coisas estão debaixo do poder Nzambe de aza Deus. likolo ya nyonso. Ele está acima de tudo. Kosede te. Não Oh, ceda. Dieu autocontrôle. Pois Deus está no Nzambe aza controle. na contrôle ya nyonso. Ele está no controle. Ntango omoni découragement ye. Quando estão ali com Loba Nzambe aza na contrôle. diga Deus está Nzambe no ayebi controle. ebandeli mpe suka makambo nyonso. Ele conhece o princípio. Nzambe de todas as tozobondela coisas. c'est un Dieu tout puissant. Esse Deus que nós oramos é um Deus todo poderoso. Eloko moko te eleki Nzambe na makasi. Nada está acima de Bien-aimé Eli abangi. Bem amados, Elias. Eli asengi liwa. Elias pediu Bien-aimé agora. découragement ekopesa retard na vie. Bem amados, desencorajamento por dar. Bien-aimé kobanga ekopesa retard na vie. Bem amado, o temor por dar. Prends courage. Tala mwasi ya makila. Veja essa mulher. Aza mwasi É uma oyo mulher akokota te na kati ya foule. que nem pode entrar na D'abord multidão. état na ye ezopekisa ye. O seu estado Selon la loi ya Moïse. diante da lei de Mwasi oyo aza Deus. na makila akokota te na assemblée. A mulher sangrando não pode entrar Akota te na assemblée des saints. Não pode entrar na Bien-aimé dans le Seigneur. Bem amado. Foule oyo ezalaki na Yesu. A multidão que Tout está autour na ye ezalaki assemblée des saints. é no meu ezali bapotre nde bazingaki ye. Mais mwasi oyo alongoli kobanga. Mas esta mulher Mwasi oyo akei. Mwasi oyo apusani. Bien-aimé ti asimbi songe elamba ya Yesu. que tocou a vez Bien-aimé kobanga te. Na memeli yo biloko mibale. Lipa pe mai. Yango eza parole pe la révélation ya Nzambe. Koluka Nzambe na baillusion te. Yeba Nzambe na révélation. Na grandeur na ye. Nzambe aza tellement munene. Nzambe aza tellement makasi. Nzambe aza tellement capable. Nzambe akopermettre te. Moyenge bena telengana. Nzambe nanga nazoyebisa yo ndeko Eu zoyoka. quero te dizer, meu irmão. Kobanga te. Não tema. Kosede te na diable. Também não ceda no Zala diabo. na confiance en Nzambe. Tenha confiança em Zala Deus. na confiance en Nzambe. Tala bandeko oyo. Bazoye na mutu ya maladi. Bien-aimé paralytique. Bakomi na porte. Chegaram na porta. Nzela eza te. Nayebi ke mpo na yo. Na minute oyo nzela eza te. Mais ne kosede te. Nzela eza te. Prends courage. Bien-aimé dans le Seigneur. Baninga batobola likolo. Bakitisa paralytique na makolo ya Yesu. Bien-aimé kota na losambo. Bem amado, Zwa tanga méditation parole de Dieu. tempo de meditar a Bao nyonso batiaki eliki na liloba Nzambe. Todos aqueles que confiam na palavra Bazalaka jamais confondu. jamais serão Bien-aimé dans le Seigneur. Bem amado, Eli abosani Nzambe. Abosani ba victoire alobi. Mais na biso yo kobosana te ba victoire no yo alobi. Moto nyonso aza na ba victoire na ye. o mundo tem as suas D'une manière à une autre. Moto nyonso aza na ba victoire na ye. Oza na ba victoire. Na ye olia liloba. Eu ouvi te dizer Mela liloba. Beba Yango palavra. eza mayo ekopesa makasi. Observa que te dá De nourriture. uma boa Yango comida. ekosunga mpo na marche ya vie na yo. De repas oyo ona memeli yo lelo eza mai qui est la parole de Dieu. Eza gâteau qui est la révélation de la parole de Dieu. Bien-aimé gâteau ekoki kozala mpe vi na yo moko. Oyo Nzambe azoprépare yango na nzela ya liloba na Nzambe mpo ezwa forme mpo ozwa makasi okosuka na nzela te okokoma na destination na yo okokoma na destine na yo bilaka Nzambe ekomona yo bilaka Nzambe ekosimba yo. Message na nga lelo ezalaki ne cédez pas au diable. Não ceda no diabo. Kopesa nzela te na diable. Não deixe o Diable aza mutu alokuta. Bien-aimé moyen mosusu oyo okoki kopesa nzela te mpo na kosede na diable. Vai ceder no diabo. Tozotanga na Esaïe chapitre 40. Vamos ler Eza o moko Isaías no seu ya baverse na lingaka na sina teya te yango mpe mingi. É um dos versículos Esaïe mais chapitre amplos. 40. Isaías capítulo 40. Bien-aimé dans le Seigneur. Bem amado do Senhor. Nzambe aza na baprojet ya malamu mpo na yo mpe na Deus tem ngai. bons projetos para ti. Nzambe aza na baprojet ya malamu mpo na Ele biso. tem bons projetos para nós. Kobanga na yo te. Não tema. Kobanga te. Não tema. Kobanga te. Não tema. Bible ezoloba boye.
Esaïe 40, dans verset 29, Bible lobi, il donne de la force à celui qui est fatigué. La force na oyo alembi. Olembi na nini? La force c'est la parole. Nzambe atindeli nga atindi yo ngai lelo. Nazala ange. Oyo atindelaki Eli. Pona yebisa yo kezwa makasi. Il est celui qui donne de la force à celui qui est fatigué. Et il augmente la vigueur de celui qui tombe à défaillance. Les adolescents se fatiguent et se lancent. Et les jeunes hommes chassent. Adolescents baza makasi. Bien aimé bato makasi kutu balembaka. Mais ba se confia que pas na nzambe. Bien aimé balembaka te. Ba chancelaka te. Tika kondi manuel en place. Tika kondi manuel à la stable. Mais ceux qui se confient à l'Éternel renouvellent leur force. Ils lui prennent le vol comme les aigles. Ils courent et ne se lancent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. Oya lia kaliloba yanzam. Oya yoka kaliloba yanzam. Azwaka makasi lokola aigle. Bien aimé aigle. Aigle azanyama oyo. Aza différent na banyama nyoso. Bien aimé makasi ya aigle. Bien aimé zwa yango. Bien aimé lolenge ya mapapu ya aigle. Tango aigle ya mataka. Objectif vitesse ya aigle. Ya mataka l'attitude. Ya likolo double. Koleka jet. Aigle ya mataka. Na plus de 80 000 altitudes. Bien aimé, atika ba problème na se. Nous sommes des citoyens des cieux. Bien aimé, tika ba problème na se. Soit ma papou ya aigle. Bien aimé, aigle tango mataka. Objectif na ezaraki aleka. Ba problème etika la na se. Bien aimé, tia ma camion sur bato bazolo ba na se. Surmonter yango lokola aigle. Yo alobi asala kama papu. Asala te ma papu neza lokola aigle. Cela veut dire obanda kokima mais olembate. Je prophétise sur toi. Okoteka okolembate. Okosala okolembate. Okozombango okolembate. Okotonga bandako okolembate. Okosomba mituko okolembate. Oko voyager mokili okolembate. Epesamela yo. Zwa image ya aigle. Aigle alembakate. Bien-aimé dans le Seigneur. Azaloko l'avion. Azaloko l'hélicoptère te. Apeloko l'avion mkete. Azako le kajete. Azaloko la bouingo moni ba vue mike. Tango mataka. Omona batios banduko yoka le roi moté maison mata. Mais ba matana ba bouingi ba yebi. Soza likola bouinge. Ata viezo baluka. Okoyoka te. Bien aimé tango viezo mata. Ezo leka ba tempête. Ezo leka ezo pasula likolo yokoya mabanga. Avion munene okoyoka te. Bien aimé bouinge. Pe jet. Bien aimé aigle mataka koleka bango. Na bondeli yo yaya. Ale matali susu. Ba aigle batala ba problème te. Ba aigle ba batala likolo ba problème. Ba balela ba sambela na kolela te. Basambela na unité. Mais bango ba kumisa nzambe. Bible lobi réjouissez-vous dans le Seigneur. Bango ba sepelaka. 1 Thessaloniciens 5:18. Bible lobi à toutes choses. Rendez gloire. Rendez grâce à Dieu. Yekola ko pomboa. Aprenda a voar. Zala likola ba problème. Deixa acima dos problemas. Oko bota na yo. Vai nascer. Oko bala na yo. Vai casar. Oko teha na yo. Vai pregar. Ko récupérer biloko nyonso bongisa. Vai recuperar tudo que tu Na perdeste. bondeli nzambe asalelo lokola motema no elingi. Eu oro com que Deus faça conforme o seu coração Nzambe amawa yo kelo deseja. mawa. Deus da misericórdia
tenha Zamba mawa compaixão mona de yo. ti, que veja, Zamba mawa simba que yo. toda a misericórdia de Zwa todos. victoire likola ba tempête ya Receba a vie. vitória acima das Ba tempête ni tempestades. ezoleka na vie na yo. Quais são as tempestades que estão se passando na sua Ba vida? tempête nini? Quais são essas Yo za aigle tempestades? ezala likolo na ngo. Tu és as asas, fica Tika ba problème na si ozala likolo. esteja acima tua Fixe le regard non sur Jésus. Olhe, veja o seu olhar sobre Yenda za rémunérateur ya foi na biso. Ele é o renumerador da David a dit, je lève les yeux vers les montagnes. David disse, D'où me viendra le secours? De onde me virá o socorro? Le secours me vient de l'Éternel. O socorro me vem do C'est lui qui a Senhor. fait les cieux et la terre. Aquele que criou o céu e a Yenda terra. za nzambe na biso. Ele é o nosso Deus. Nabondeli ke lolo ezala polele Eu mpona quero que o yo. céu seja aberto para ti. Nabondeli ke nzambe asalelo makambo Peço kokamwa. que Deus te faça coisa admirável. Nazomona témoignage no eza tellement monene. Eu estou a ver o seu testemunho. Nzambe alongoli yo na kolela koti yo na Deus te esengo. tirou da Nazomona nde baprojet no ezokokisama. Veja os seus projetos se Nzambe cumprirem. azokamwisa yo. Deus vai te admirar. Nzambe azosala makambo oyo ekolekela ntandima na Deus yo. vai fazer coisas que eu passo entendimento. Bien-aimé, lata makaza. Lata esengo. Revista-se de Lata alegria. louange. Revista-se de Lata louvor. adoration. Revista-se de Na adoração. munoko na yo lobaki. Na sua boca Dieu diz: est en contrôle. Deus está no controle. Dieu est en contrôle. Deus está no controle. Il est au contrôle de toutes Está no choses. controle de todas as Eza na coisas. eloko moko te kolekela nzambe. Não há nada que vai Makambo passar nyonso a eza Deus. na vie na yo. Todas as coisas que Zala noka na Deus. relation ya bien na nzambe. Tenha somente uma Marcher na relação com nzambe na Deus. intimité. Caminhe com Deus na Marcher na intimidade. nzambe tata mwana. Caminhe com Deus Pai. Oya Filho. boyi boya. O que ele nega Oya faça. alingi sala. O que ele quer faça. 2020. Ano Okobika 2020. stabilité totale. Viverá na estabilidade Je le total. déclare. Eu declaro. Au nom de Em nome de Jésus-Christ. Jesus. Amen. Amém. Sambe apamwa. Deus te abençoe.